tout le belande va makamwa ndengwana. Problème à courant, bani. Vraiment, comment ma photo ça tout s'arrêter dans les comme la légende. Bon, ce qui se peut déterminer que bani soit ça la légende, ce que ça est. Moi que tu continues comme ça. Non, pour là, il y a faux débat parce que dans le barrel on moko c'est pas dans moto à Lukarambon. Parce que Lukaralokum coffre fort à Lukum ça terre. Parce que net ngana on ba net ni puisque danse dans un film ils allaient danse moko légendaire. On prend banda Congo banda danse ça l'impact en on les a laté pendant plus de 10 ans. Et puis ils ont kaka biko le belé ba comment obina ngo. Ce qu'on a le bané tini. Donc on va danse sur dans le bané. L'homme prudent voit le mal de loin. Mais le coup ça là on a pas mingi. Il y a refréné batuti dans nzela mulili. Et ça revient solo. Mais ça m'a solo. Ça m'a solo nga ba bingila nga banganga ba uta ba bene ba do sadi ke batu ya danse do ba yipna masala kisi na ba. Mais na sepela mingi comme so comme spirituel. Pour moi sur wana Jova koti. On na iba ka libanga na moyi tsangi. Ozomona libulu na sauter. Mais côté mulili na yebiti so yena mulili na bibi. Merci beaucoup ça maintenant s'occuper la banque. Ya no monaka basangisi banganga bani ngamonika. To mo yusko ebaginde ni ke banganga ba uti ba bene yo ebende. Kasi niye na yeba kakati. Ndeka ezalaki par exemple ke o bali mutakisi pe ba non ezala. Tekeza ndeka bagando. Tekeza bon tekeza na mutuka bozalaki na ya obenga fundi. Abino mais obi ke mutu na bino ensemble ya solo. La cérémonie tout ça il fallait qu'on fasse déjà. Comment on penser que bon moninga na yo pour la musique kako ba ça pas mal à pas mal. Il y a autre ça la docteur té. Hein? Comment vous pensez pendant que mutufa kufa. L'homme prudent voit le mal de loin. Qui c'est la musique dans ce là? Qui c'est ça la communion? C'est la musique sur ça la musique dans le monde yozali. Ba maman ko te za makala bon mo na bango na kisi. Vous comprenez? Au moins appelé mo na bango tili moninga poison. Na makala ba te ka moteur avion te. Elle était que pas te ka bilo danger quoi non? Ba te ka makala kaka. So qui c'est ça pour waze kwa aleka nani yo? Ezaka pona bongo. Non, monsieur il est pena pour kufa. Et c'est là où bon de toute façon on ko boma wana na sepela na ngo parce que nzambe na nga zali quoi. Tout ça bango mabe. L'homme prudent voit le mal de loin. L'émission nous le bon na na combo ya Jova na bima na mwasi ya Marie-Paul te. Donc ce qui est ensemble ya solo te. Frère je pense que vous calmez à mon que c'est mon frère. Et puis nga ita mabina bina ba kuisa na pipa. Bon il a dans sa nani. Ya Marie-Paul. Donc nga na fanatique na ye. Ah donc on fanatique à Marie-Paul. Mais comment? Ah ouais. Puisque pour na bête lo qu'on a eu mais faut na la fan na ye. Vous mona. Voilà donc sikoyo il donne la sur et moi je m'en connais fan na ye. On changer la L'homme prudent voit le mal de loin. Ma concert ezoya. A te bele ba tete ba date ba yo. Ce qui est bengi na concert. Oya. Oui. De la forêt non ya mbango ya osana ngote. J'ai bien piano. Na biso wana ku na net na 100 mètres. Marie-Paul. Non ya. Kofi Olomide. Bon voilà sincèrement non ya na ngote. Obi la diga ko pour. Non, sincèrement ouais là. Non ya te. Et ailleurs ben les ta hippodrome. Et pas ba chevaux ba ki ma wana na benga oni na eza ni na kutwana eza benga oni no. Eh hippodrome a fait scène na ebi eza festival eza kunati. A beta la festival. Vous savez invité au kété. Tu n'as aucun été. On nous explique ce qui n'a aucun été. Ah, aucun été. Aucun été hein. T'es vraiment on cicatrice aux hommes à rapota. Il y a un bacat là on le colo. Moni. Donc dans vos on va soutenir. Angela peut me questionner ni quoi. Angela questionner je pense que cette fois-ci c'est pour du bon. Au bandeli sous. Je vais en avoir des gens là. Au bandeli sous. Cette fois-ci c'est pour du bon. Il y a un ballon. Non. J'ai expliqué. Le combat je vais ballon c'est pour du bon. Non, bon, on tient combat je vais. Mais c'est pour du bon parce que la ligne to bien comme mutu on a te pona il fait partie du passé. Tenga biga sonné. Azan leti mbongo ya kala quoi. Donc écoute na histoire na si la valeur. Bon, pour na nga na sona valeur te. Baninga tango kokie
Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene. Papi Gene tolobe la vie. Moi je sautais pas. Nazalaka moninga na yote. Ngai se beni kopoko lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yote. Pena kotika kozala moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Mister Siatul. Nazalaka moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo? To toza baninga na bango. Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobe la vie. En gros Jenny, Papi Gene nazalaka moninga na yo te. Papi Gene nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. C'est impérateur de déjà faire pour faire des films. Si Papi Gene tolobe la vie, c'est moi la moninga na yo. Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que naza moninga naza moninga na yo te? Papi Gene tolobe la vie. Azalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi Gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo comme par les grands samouraïs de la nouvelle génération. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gene tolobe la vie. Azalaka moninga na yo te. 4 rois, prince, Washington et leur pays. Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene, moi c'est pas ton ami, hein. Voilà, moninga no te bi. Bayuma, wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene yo ebite, azalaka moninga na biso te. Ngai mon broso. Na Napoli, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. Nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobe la vie. Grand prêtre. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Tolobe la vie, tolobe la vie. Papi Gene, Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Sami Mokili confirme. Tolobe la vie. Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Mobali ya pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Chers amis, bienvenue sur Tolobe la vie officielle. Voilà, merci de votre fidélité. Bandeko Bolandarabiso partout dans le monde. Merci à vous. Oza Tolobe la vie. Soko Kotiawa, Tikala. Invité Bilotou, vous partagez. Si vous êtes abonné, abonne-toi. Toloba à chaque fois, ils en ont gratuit. Merci la grande équipe à Tolobe la vie Washington. Merci Nayo. Picho Pacho a sauté l'icône en Norvège. Moutono Yambao, c'était là. Émilie Bamba de Zurich, merci. Merci encore. Na Jérémy Mala Canada, Didier, merci. Lelo Nazo Yamba, Ponabino, Mukwa Bongo. Félix Oazé quoi. Na vous surprendre dans le studio. Na sentir Ngamoko, boulot n'engeza beta mawa. Non. Présent, bonjour. Bonjour, Papi Gene. Nicolas Belé, hein? Ouais, Nicolas Belé. Et là, bossa na mutumo bossa na bossa ni colonel Freddy Lumbwena Dio. Na bossa na hote, côté Babika Ntsumbu, hein, na bossa na hote quoi. Sans oublier encore mutunanga pena ya Kati, il y avait Mazeko. Na yambi pona bino Félix Oazé quoi. Merci également à JP Diamantino. Kulutu, merci. Un grand merci encore à Jolili Batombo. On a la na biso to za na bango. Président studio les gars, ça va. Oli Nayoki hein. Nayoki pena félicitations hein, déjà. Merci beaucoup. Makanti outi Makanti oli on frappe fort hein. Merci. On frappe fort hein franchement. Merci. Et bien Makan. Bon souci na nga ndenge ezali bima na mois de juin au toji. Voilà. Donc Nissan nous essaie comme on a déjà prêt. Nissan là bon comme presque na souka donc na yembi banze monyoso etreli à demi vide. Voilà les sommes. Voilà somme. Merci. Et bon bah dédicace non vanité donc
d'ici une semaine, la dédicace au Banga. Voilà. Donc, c'est-à-dire, tant ils en ont, on a bateau, peut-être, c'est bon. Au moins, nous sommes très au sérieux. Parce que nous, nous sommes très important. Il faut tout y aller. Dédicace, c'est très sous tout le voyou. Dédicace, c'est comme un professeur Emile Moïkasson. Mon dédicace. Dédicace, c'est comme un donc, excellence, Doudou Fouamba. Nous sommes le ministre des Finances, quoi. Et comme on a bon, il a sous-souté que, au point de vue de la Calago, dédicace pénal, comme on a battu à valeur. Il faut pas attendre 2-3 jours pénal spécial. Comment on a fait qu'on a bien. Oui, il était aux bois à battu. Il y a un peu de sabattu. Comme on a été battu, on a bien un peu de Toyoki. Il y a un album. Non, vraiment, dans le médecin, ça m'a Jova parce que ceux qui ont une église, dans le visité l'esprit Moboy. On est, na banda carrière kala, mais non, na sala banzo landana boyete za nyon société qui est magnifique. Donc, album on a quoi bien en opé ola, on a bien en opito, on a bien en mes attitudes, on a bien en opé par nangai quoi. On a poni demi-vida. On a demi-vie dans la mbili mutute. Voilà. Naimbi, en fait, na la peau ya mobali, oazo embela, moi si. La femme de ma vie, quoi. Voilà. Et ça, combien de titres? Non, ça dit que c'est ainsi ça. Naza pe sous la peau ya moi si oazo embela, l'homme de sa vie. C'est-à-dire qu'il faut tout valoriser à bateau yo, moté manabiso beta rapona bango. Et ça, combien de titres? 5 titres, quoi. 5 titres. Donc, ouais, qu'on raté, s'il a raté, hein. Nandini. Non, ouais, retard, quoi, parce que. Oh, qu'on peut sa importance, mais la dédicace, bateau, va l'ingara dédicace, baébi. Et c'est qu'à bateau, à diamba, pancarte, ça l'a raté. Bateau, babela, diamba, baébi, baébi, n'anané, ça. Baébi, sopena, kota, boébi, ma boé. Voilà. Mingi, ngai, kalanazoeba, batu bino loba mais album ngo sala ba nini ngana sala na kati vivant mais na raté era ngo zo sala yango wa lingi pona dédicace c'est le moment mais il faut batu bayeba que na ça na besoin de dédicace pour et comment on est lo mo rap rapper faire rap rapper biso pour ngana mo na ngo za rap on est juste ça imbio très bien et bon, si la vocale malamoko, comment on sera bien papi gain. Tolobe la vie. Tolobe la vie. Nous rappelons comment on peut bon sinzem. Bien sûr. Alors, au milieu de mingi, Mikolo na poto, au vendre de mon mingi, reste ça quoi? Non. Et ça un album to. Oui, d'abord la réseau c'est belé, mais na minute on a vendu pour l'album. Là on a qui, mais faut album et bima, ba clip. Donc on est qui. Donc ça dit faut produire tout non ça là oui na qui dans ça sous recrutement à sika mon pour mission ni va pour toi non on va zo qui ni ka boter lettre makasi donc dans ça sous recrutement à sika pourquoi parce que ba tout le monde va comprendre que c'est pour une équipe dans mission à poto ba raison monsieur Zali d'abord faut tant besoin beta na orchestre na biso et moi va voyager ça là bien ba tout va za na orchestre na ba même on na Maroc te faut ba kana amno na ba orchestre neti ngai d'abord na poto na sala culture pays na 97 mais 99 déjà to ya poto si que orchestre ça sous 10 ans au Ghana au Maroc te bazabe bali ko tout fanatique ba bisa bino pe ka ko chrétien biso ko makamo to ko kanité ce n'est pas la même chose le culture pays vit plus de 15 fois na poto voilà donc c'est nous qui faisons la fierté de ce pays là. Mais réseaux amis nous menu ba mission nyo so ba ovana na poto on va na bango pour na accompagner yo so non ba yi pona musala misu ba ozonga na bango mais la linginde ne ka fait beaucoup la za sala hermoko to rajeunir pene orchestre comprendre donc vraiment nouvelle écrite quoi mon hermo beaucoup type na ba nyonyo ba fioti on appelle la linginde ozo bangira bango te pona système tout la muisi obi na mo ba musicien ba na bango pe awa misu ba zo ba taxi ba zonzo misika donc on peut se confiance nini wana ba to bakima biso te ba bakima passe Afrique
Mais celui de l'eau avant la porte à Monique a maîtriser n'a pas Afrique au son. Voilà. Donc, Naï, Batouano qui m'a depuis 1999. Mais Naya Kaka n'a pas mis ça, Naya Kaka. Mais tu peux pas zonga Kaka. C'est ce qui est bien, Ouana. Nous sommes en somme à pototer, surtout pour toi les lois. Yo mo bi pota les lois n'engagea. Pour toi les lois vraiment il y a blague terre. Deux fois. Félix Oazé quoi est-ce que Alim Bissara bat tout facilement? Oui. Oui. Mais yo moni na studio, moni Gilent. Oui, oui, Guylaine est ma finganga. Et mon chose, oui, chose est ma finganga. C'est d'un play là qui ça. Donc moi sur l'anabiso. Non, ngai de nazarabo, na espèce pena o eza sumi na Congo na te. Donc ça l'aime suka seti. Donc na espèce moko do ora sa banjelo. Papi po o yebinga te, so yebinga pena o mona mina ki o vanda na jelo. Moni. Yango mona ka donc ngai mo sa ko melela nga poisson. C'est-à-dire que si vous êtes dans le monde, si vous êtes dans le monde, vous comprenez. Voilà. Donc, nous avons un malamu, notre tata malamu quoi. N'êtes pas Serge Kabangou. Serge Kabangou, ingénieur. Ancien Bogar. Il y a ça Bogar. Mais la moitié c'est que vrai Bogar, même dans le Libandi, toujours Bogar. Toujours. Vous voyez que Bakoko a beau bazar. On t'a comme un coco mais azalaga beau. C'est. 5 chansons au Bimisi. Ozo Bimisa. Générique est atteint. Non, générique est atteint parce que tous en ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Nénézaleli. Non. 6 mois, 7 mois, en haut. Vous avez générique, mon sous. Non, mais tu peux bio. Parce que justement, il y a un a opposé question, moi, bien. Dans une nation, tu vas comprendre que nous na binisa ba tu ba fimbo, ba nzoto mama, ba zala na mbangu, ba mutoli boma, ça dit que lelo dans ce logo là film ba malema mboa lelo le film est comme chicote décalé. Donc voilà. Africain nous sommes basés en haut. Ça dit que logo wana tant les joueurs ba tingi nga image moko, ozoma na que ba joueur il y a bon quoi, ba tous ba comment bien na bango. Je pense que logo wana c'est une fierté. Donc là pour nga dans ce logo ko prouver tellement maman bien sabato. Mais nazala makamona ko prouver pour na rumba, ya ko prouver pour na rumba. Il faut la Congo ba kontana nga pesu pour na rumba à partir de bon moyo. O ezali kucho ba bingana mutu na bar. Toli ba binda papi, opesi mo ba biti so milini bima. Donc ça dit album mo ezali suka ya kwiti. Donc ça dit que ce qu'on met sous plus dans donc ça dit que ma tout quoi. On est très fier. On sala musala mo boye. On remercie ka nzambe quoi parce que na ebisio mona maman wala mbibilo nayi. Alors bani na onya ngate parce que sur le côté mingi mais biso to la biso moto li ngona. So boye l'état yo mo pas. On a bilo aussi. Non, vraiment je suis très content. Quand vous bimisa album vous calculez rapé ça dit au calculer baninga yebe kuna zo bimisa yo calculate. On a maman na sala na. Zo calculate. Nous avons calculé parce que considère que nous bois quand nous vivons à et considère que nous pas à boire pour imaginer. Aux autres là chef il y a pas parolier. Numéro 1 à Congo on a pas parolier ngayo na vandia. Moni. Ça dit que vous me sentez mon nom mais vous en avez jamais na pas parole les tchangai. Nous allons aussi. Vous en avez pas mélodie que les kangai mais pas parole te parle. Surtout la demi-vida. On a peine non que na olukayo pena quoi. Na opé ce diplôme. Exact. Donc ça dit que mon toisate na pas parole. L'esprit est bien quoi. Ma parolier, en tout cas, vous travaillez sous vous allez demi-vie de bima. Au niveau on a commis. Bon, je commence à se débrouiller. Mais on encourage à venir, bah jeune, le lot va parolier, va faire artiste, va nzembo, bon bon mais bah ibi koko na bango. Bah mais sous âge zo baksama. Mais bazo comme sunnet bazoba. Moni. Mais là âge zo baksama. Quel boulot. C'est-à-dire quel moussala. Papi dans le bâtiment non. En plus il y a 3 nzembo. Mais on dit que mon baby. Parce que deux wana oetikali wana soko yo kiango. Encore les sportifs au betanga les coffres. Nalobi tango lobaka que na yeto ko sola kaka soki satana nzambe ba sololi. Ouais. Un temps pas bo sololi. Na muto. Siko eloko no ngolo ba ngote abatuni. Non, ça dit que mon na vie est comme ka motasali likambo moko to yo sali mutumo likambo et sengi que boko continuer sous-souter.
na moment on obi pela ke na moi sonde to ko continuer te mais ça parole moi ya bien te parce que biso ne to ko tchaka ba frein to ba limite na ba vie na biso te ba couple mingi ba kabona bomona bazongana papa mo so bingani mwana na yeme azongisi obi histoire la femme prodige na Bible voilà donc ça bien te to le ba bon quoi il faut que tu as toujours porte-polele pour le bien ensemble. Libisa pardon parce que mituno est très important faut tout nango. Na ko fo beba na ka buzongani. Beba ni soso. Pour nini? Bomoni ngai na soki to le ba décision mon na ko le ba suma comme na été. Moni. Sans amertume quoi, sans canla. Mais moni za na batu musu même soko komissie. Amona ka mabe na ko komisa na. Moni, yana mutu musu soko donc ça dit que même soko pena bo oui ça va mutu musu pesi bonjour la bino. Olobi mabe. Voilà, dans un impressionné tchanding wana to le kana biso chapitre wana. Donc et botika le bongo siko quel kotika la bongo. Moni, ça dit qu'il faut vraiment déjà kutu po batu musu baloba ni no te ba balobela nga esenga lobela bango mais tant on lobi ni wana ka solobi ka déjà te. Pour moto lingi ko ignorer ça dit ko loba kutu même makambo na été. Ça la siko ke na ignorer makambo wana donc tout continuer à so makambo susu. Voilà. On a bien attendu qu'on soit dans studio, ça tout na moi to kota pena ba kundolo mingi ezati mais to sola ka momuke. Les loyo ezana to bien en polémique bazolo de l'affaire légende mais na moni comme le bimi kota ba demi légende. Pour na yo Félix Faustin peut bien légende. Non moni ngai bakamu ya légende yo d'abord Papi Gen kozona na nenga mabete quoi. So na lobi na yo bakoma légende nini na siro ozang sak samoko lobi na bakoma légende bakoma on L E G E L D E à la fin voilà na ozang sak ça ça tu que ça va on est difficulté là moi non mais ça ko commenter ça ko parce que na lobi na mona pona nini parce que moni biso to bimisa la discussion na likamo même to bine bakoma ngote donc batu na so baza légende lobi na za légende mais bine bakoma ngote. C'est pour dire sérieusement, il faut d'abord tout une définition à légende des animes. Légende des animes oyo a influencé période moroboye na expertise naïe. Donc médecin pas cause la légende. Ni tu pas docteur Nicolas Ndokou te donc la légende quoi. Ça dit ça na ba promédis ba clinique naïe belé a big ça ba vie à battre. Mais au moins, on a masolo toujours sur la bataille, on a pas na bonté. Comprendre? Donc, comment on vivre na fufu na discussion. Il y a au moins ma légende wana, na se on a battu ba non débat comment ou y ba siko définition nango. Bon comprendre que les monsieur to discuter pour rien. Donc ndenge toujours comment légende wana de ça bonté. Ça dit que nous toujours le belali comment est-ce que vraiment guerre est na est. Vous comprenez? Tala banzela na biso na mboka ndenge ezali. Tala mboka na biso ndenge ezali toujours miluka luka vraiment le coup mingi na chef de l'état ozo sala be fort lelo na moni pena na vandi pena na moni rocade oui rocade basa na kin oui non mais nzela bazo sala ça dit que nzela moko ya kwa ni périphérique quoi pour na ko désengorger ville qui ça mais ba congolais ba luka ba image non il y a des gens qui travaillent le président travaille tout le belane ba makamwa ndenge wana. Problème à courant, bani. Vraiment, comment ma photo là tout s'arrêter dans les comme la légende. Bon, ce qui se peut déterminer que bani soit la légende, ce que ça est. Moi que tu continues comme ça. Non, pour là, il y a faux débat parce que dans le barrel au moko c'est pas dans moto à Lukarambon. Parce que le Lukarukum coffre fort le coup ça terre. Moi on va le coup coca, il doit pas bien bon, on va le coup c'est coca, on a de beaux films à bino maté. Kaka le coup pour coffre fort nango ezala raté mais coffre fort en mongo ezala autrement dit moto a coxi montant mongo ba kotika na pe ko luka moni eza ba terme moko pona ko lobela ba lukumu ya bato to luka lukumu ngo wapi na nini maintenant de to benga le légende non moto omoni légende ezali kombo oyo ba fanatique no ba ko pesa yo lelo Papi Gen na ko bengo légende ozomona osala ka ba mission bien olobaka bien oza poli boyona bona bopona nga
Donc ça dit ezali neti Serge Kabango sikoto bengi na légende Serge ngala. L'album boni bat bayoka ye muta travailler. Donc ça la légende. Donc pour ngai ezali eloko moko définition nango ezali motu oyo a influencé mokili pendant période moko boye na musala na ya malamu. Donc vous allez attribuer un artiste et musicien, vous allez attribuer un médecin, un ingénieur de son, un ingénieur, un architecte, un siméon, sinon une légende. Ma vie n'a pas de talangai. Donc on va pas na IBTP wana. On va pas talangai. Donc vie moko boye des fois t'es architecte à mon nez. À cause de la légende. Donc biso le quoi au plus ça biso ba micro mingi, photo le ba makamote. Non, il y a un bien té, bon, boy. Si qu'on soit ça, un bien, et ça ligne. Tout soit ça, un côté, ça ligne. Non. Il faut tous s'intéresser plus dans mon salaire ou toujours qu'au fond, là, qu'au pesa bateau. Il y a un monde qui dans le baka. Bateau, bas, on a n'enga ma bête. Mon. Parce que net, il y a un roban net, puisque dans ce n'anga film, ils allaient dans ce moment légendaire. On prend. Banda, Congo, Banda, dans ce ça l'impact en on est allé pendant plus de 10 ans. Et puis ils ont kaka biko le belé ba comment obina ngo siko ngana olobani tini donc on va danser siko na olobani donc moni ba biloko tu wana et comme nini bon ngape boy non ba to so na ndinga mabete ba o ba lingi to ba pena les gens tout ça la examen tout ça l'examen wow ma examen na biso kasi examen okoma ko ya ba répondre na ba question ba nini les gens ne yo ah non non on comment livre nam déjà ah Nicolo bana bazolinga basala ba examen d'état nazolinga na expliquer bango nini ba tchaka virgule pona nini ba tchaka virgule autrement na ka virgule si di moko boyele kela biso biso ko vani na moto ako expliquer yo dans 30 minutes comment tchaka virgule yo moko donc au siliki na ba ko bana kala teni voilà donc un jour soto limito to bimisa pona nga yana bi bat paso on a ndinga mabete moni bozolo ka ministre ya poste moko bat pasa la examen master na ngai Emile Moïka son période mo esala mai penaki o bazolo ka ba tia batuna ba poste examen pene salama yimta bima le premier po ibisa ngate dans le matin le 17e mai na ngala sala en tant que musicien voilà pour nous ba ke ba comme ça toujours le barana o nga légende ça dit que la base nango ils ont un routine. Voilà, ça dit qu'il faut tout ça là makam. Monument à réussir un examen. Donc ça dit bosani eloko ndenge moko. Mais il a excellé. Les gens ne meilleurs. Non non non. Et où t'es no wapi na comme pays les gens. Non où t'es no wapi. Na bato mayele. Na bato tout le monde a bato mayele ba mo ba kali kamon. Non, moi je pense que ils allaient faux débat parce que l'esprit a bien quoi. L'esprit a bien topé saka ba musicien par mingi te alokum moi na zomo na bateau mingi ba professeur na école bateau bazo tangisa bazo sunga ba médecin tano ndeti na Congo eza na bateau basala opération à cœur ouvert mais au lieu de ba journaliste bo dokana bateau ndanga deux légende na médecine rien ka biso ka bateau non pour la raison faux débat ouais l'inga ça la légende ko le kanga ya to ça l'examen après c'est même un style on a fait déjà on a un avantage pour comment déjà livre banda Congo banda donc ici mon tenant comment livre on non te ba misusu nga pela comment te au moins ce que donc on a gagné dans des mois ça on te va comprendre maintenant que non voilà donc mon photo le baraboui parce que ba to ko tsapso ba oui mon ko son tali valeur na yo là on sona les kambazo ko le bela yo tali pena ba n'importe quoi. Voilà. Moi, la cause de la ministre na mboka wana. Diplôme ezali, te ba diplôme ezali. On comprend? Ya solo. Nga na cause sali na cause na nga, mais nous surtout wana mais na pona na musique. Ba diplôme solo à vérifier. Oh. Bon. Des fois déjà mon combat déjà livré déjà. Ah. Na français. Ya blague te. Pour chose qui facile. Kasi faut comment kakati faut batumi ba ko balanda nga depuis 2018 tilelo so qui 7 ans ba livre monsieur bima kakati ça veut dire que tous en ndenge moko te ya ona ba débat mosusu na mona bon ya na niveau na ngaite na musique comme ça yo memani makambo belé on me belé d'abord
Ce que je dis, lokola, banzembo, thème, lokola, que demande le peuple? Hein? Aujourd'hui, lokola, les enfants d'abord. Les loyaux, nous sommes allés, pourquoi ça au Congo? Nous sommes là. Problème, nous sommes à l'Est. Nous avons un étudiant mis à l'université, ça là, travaux, nous avons fin d'études, quoi. Ça là, on a, vous comprenez? Nous avons parmi bateaux, ça là, honneur à Congo. Aujourd'hui, vraiment, les musiciens, tu vas prendre un avion, il y a plus de 17 fois, donc plus de 15 fois, quand tu as 17. Il y a des poteaux, des vendis, des bêtes, des salles, des minene, des Olympia, des salles autour de la bête. Ça dit que n'importe comment il y a le Congo Musika. Voilà. Donc, bah comme vous êtes belé. Voilà. Tant que le belaka sold out. Ezalaka penani, mais comment vous expliquez biso sold out. Non, il y a billet où ils allaient prévu pour l'événement, nous se sommes. Voilà. Ok. Plein. Et bah que ça rappelle musique. Plein. Oui. Et puis ça rappelle sentiment en musique. Oui. Comme ça la plein. Présence il y a bateau tellement important parce que en fait présence à bateau comment le rôle en est instrument à souka. Instrument à souka parce que ceux qui à moins que famille nous bénéficient bah la maman à 17 va bêter la ce concert. On va monter que non on va bêter à boiter. Au bêta. Mais ceux qui concert net na bar na ikala to na nini. Mais présence à bateau ça on a neti pas face nous sur bêta les monsieur nous bêta non côté parce que bateau bailler belé ba la siki to se peine loko. Mais les lieux comment même mutsoka kufi au mona matin on est sali planter donc ala muka quoi. A mobiliser bateau quoi. Ce que to comme que na mama plein wana na ndenge mabe. Na oka pena bateau. On a te matin ya nanu eleki ya nanu. C'est triste to comme atina niveau. Voilà. Et donc so ça les loko bateau ba yeza bien. Mais artiste yé muta préparer à planter. Ils allaient ba fanatique na yé, ba comité na yé, ba camarade, ba bino ba journaliste. Voilà. Je pense que il faut ça important on a plein ils allaient artiste donc ayebi musala to ayebité ayebi mais asali likamu ba mingi te poani. Ils ont makambo ebele. Bobanga père mo obi que non non beta bo sona sali plein te lobby na tongo ba journée ko koma. Oui, obanga parce que obi que batu ba lobela yango. Mais ce qui lelo toko kendeka en esprit wana batu ni balobeta na bango soutien. Ni balobeta na bango soutien parce que tellement azobanga yebi que so batu ba yete. Donc je pense que c'est le moment où important mais tout se focaliser mini na likamonate. Tout ça la boye. On biso to kola na kola na matete. Au mona to akina ba signer na biso signer Conders. Pour batu ba bi signer Conders faire la batakala danger quoi. Bata signer Conders, signer Bill, na signer Chilombo. Au moins na signer Chilombo ba ti film ya tout ça net Wangyu. Tellement batu na posa ba kota film wana ba chango le kalem so 3 fois dans la journée. On valeur à film wana. Mais ce que y a dans le pe, mon séance au bout, bah qui mingité. Ce que film on a t'es en valeur sous la période wana ou bien, est-ce qu'on comprend là on a zolo. Très bien. Bah tu vas filmer dans mon wana. Mais er mo le galem sous de télé à télé, ce que tu as bimi, moi sous ba côté même film. Nous sommes à côté même film, mais audience aux alanding monté. Ils a problème à filmer té. Ils a problème même sur programme ba check yango. Vous le noka qui hein? Il y a une explication mon boy. Mais valeur à film, tu as toujours valeur à film. Valeur artiste, tu as toujours valeur artiste. Ils ont dit qu'il y a des circonstances comme ça. Et bien, c'est la R. Moko comme ça, on a fallu. À l'objet, bisogna stobete la pe bampiaka. Artiste monta kolo bakiye na bete la mpiaka te. Et donc, on a une audience où il y a comme au sala. Pour monter le banning, on a fait ça la monta comme kitisa. Voilà. Donc, ça la marqué, ça la miko bete l'impiaka. Mais si vous avez artiste, moi, guéri n'était pas bisoboé. Donc, ils appellent tout à fait normal. Puisque dans mon tour, on a un souvenir de la plein. Ma bende suko beta kaka piaka balo banda. On a ce qu'on a ça. On s'appelle des chèques belé dans la musique. Non. Oui, dans ça, la chèque. Mais si vous comparez la réussite, la réussite est belé. Voilà. Est-ce que vous avez dit que mon tarot a un studio de tout ça boy? Vous avez pris bozo papa yé le bossa depuis l'album et bien simité. Vous comprenez? Au moment où on a musique à single boy et simbi. Voilà. Donc, il y a des circonstances où il y a vie et ça l'a raqué. Il y a simbi tout et simbité. Mais en tant qu'artiste, on se focalise dans ma camarade.
Tout en est médecin ou a opéré mon toupina mon takoufi. Soit tu coopérer casse ma bête. Oui. Pour on appelle ça un échec. Les gens batubele ba comment na ba camp. Hein, batubele ba comment na ba camp, batubele ba pona banzea na bango. Mais sur tel Félix choisi ko mon appena que aza trop côté Fali. Côté balek nous ça va pas citer. Non, parce que sur yebité. Ngai par exemple, on a la featuring déjà na héritier Watanabe. On a pena leki na ngai. Ngai na sala featuring na Fabregas Maestro. Leki na ngai. Ozu mundi bona to sala featuring te meto solo la rabie to benga na pena. Surtout ya tshaka bilo mon internet ya danger mon na tala on a benga tanga defate. Bina filé. Mutu na limita za ya même na ndako. Dona ko tangelo ba leki na ngai surtout bazawa na kabose. Nani mutu na ngana sepela de mingi auta pas de fawa que n'a pas nani Montana Kaminga. Mais tout solo la bien. Ça dit que bango nous surtout les bazana ba excusez-moi monsieur na tangi ba kombote ezali ka ke na zangisi mais na bosanité. On solo na bango bien. Aujourd'hui les qui na fait rigola. Et tout solo la bien. Au ka période mo ba kangisa kai aventure kangisa kai. Ozomona mais aventure bon, bah tout ça bien avant aventure quoi. Donc ça dit que bah tout ça avant aventure. Mais non tu misa na kasho. Comprends? Non tu misa na kasho. Kaka muto avandia. Bon. Pour nani? Parce que la raison où il va gagner au fond là kuna. C'est que la raison où ils ont abordable quoi. Quand on a bien géré ba konzi. On explique on habité ba kangi pour na boy ba bino mais ils ont muzanga na otina adibo misa ba monsieur. Vous comprenez? Donc si vous yep sanga siko leki ni nazana e bien. Fali pe nazana e bien. Obi problème ya fali zali ni. Na ba danse bena epizobi na ngopi tamso ko leka fali. Oh, bon nabi dans ce kuiza na pipa oh nabi na ngote. Orchestre bi msaka dans ona na série wana nabi na ndombolo nabi na ndombolo. Ni tu wana mona ngote. Yo mona ka o neti ya lelo. Ba danse za iko na sala nzemo mo kilelo. Na kilelo wana nazobeta ba danse nyo surprise ya wera. A fait mingi quoi. Nazobeta na biloko ya JB. Ce que vous expliquez ni. Non parce que fallait avoir un succès trop. Comme il y a ça là, on dirait que était ngai kala. On commence dans le studio. Fado beta nzebo moko boye. Taka fallait avoir la guitare moko bien. Na bino, na bengi fallait na bino. Non, on a besoin de guitare non wana. Atinda bino ba etika na guitare na beti. Et ça les lots, ça fait ce qui 7 ans, ce qui 8 ans. Notre bana les lots. Mais ça la bon, on va moi si pendant longtemps mais zemi mokoloze me ma vacances ni to bolinga lisika. Est-ce que ça appelle batu moko ça dit ba musicien entre bino ils appellent un musicien mususu o ba bloquer kapena ba travail baninga. Ko bloquer na ndeni dans le sens que ça dit yekuta donc yé faut zara yé entre bino ba monde ça. Oui. Malheureusement makamone ça là. Mais ko ko beta pe mbondaka yo monte maboko ça le passe. O tika pe ninga so beta mbonda. Bon. Tu vas venir on so beta mbonda po. Imaginez que batiki yo moko musicien na Congo ka yo moko. Donc beti dans Congo central. Donc si quand on a 4 concerts c'est ma bazo 0 na mboka bukaka yo moko to beta ka. Non pardon. Non sérieusement biloko wana ezalaka. Mais loko osala nga passe mingi. Ya ko freiner batuti na nzela molili. Ezalaka bena solo. Mais ça mama solo. C'est ma solo nga ba bingila nga banganga ba uta ba bene ba do sadi ke batu ya danse do ba yipe na masala kisi na ba. Mais na sepela mingi comme so comme spirituel pour nga siko wana Jova koti. On a iba ka libanga na moni tsangi. Ozomona libulu na sauter. Mais côté mulili na yebiti soko yena mulili na bibi. Merci beaucoup ça maintenant s'occuper la banque. Ya no mona ka basangisi banganga bani ngamonika. To mo yusko yeba ngindeni ke banganga ba uti ba bene yo yebende. Kasi mwe na yeba ka kati. Ndeka ezalaki par exemple que o bali mutakisi pe ba non ezala tekeza ndeko ba rando ngeza bon tekeza na mutuka bozalaki na ya obenga fundi abino mais obi ke mutu na bino ensemble ya solo ba cérémonie to sala fala kufa déjà comment vous pensez que boma muninga na yo pona ba musique ka ko ba sixa pas mal pamba yana utu sixa ba docteur te hein comment vous pensez pendant que mutu fa kufa. Donc je pense que oui le beaucoup là moi sinon mutu
to basi bakowe la mobali keba yo papi gen ko sa muta ba soin ba bijoux ba ni ko sa neti non pour zo moi si on a s'excuser pour moi sinon on neti makala o za certainement on a demi-vie dans là quoi demi-vie dans ali déjà moi neti na peso ba idée mabe te yo moni ke bozo la moi sinon mutu yo zo ko repasser ba pantalon bo sa ba chemise o ba parfum pour moi ça va linda yo mais musu nzela mukusa ke kapanga souvent ce que batoni wana baza la musique yo moni ki ti place comme la musique comme la tina te ngwana donc qui se bina musique dans ces là qui c'est ça la makamonion c'est la musique sur ça la musique na monde yo zali ba maman ko te za makala bona mo na bango na kisi on comprend au monde appelé mo na bango tili moninga poison na makala ba te ka moteur avion te elle était que bazo te ka bilo danger quoi non ba te ka makala kaka so qui c'est on pourquoi waze quoi aleka nanyo ezaka pona bongo non monsieur elle pena pour kufa et c'est là où bon de toute façon oya ko boma wana na sepela na parce que nzambe nanga zali quoi tout ça bango mabe oya devant muto assemblera ya solo papi ben banana botama na simba kisite ah bon so na yoki ngana ko finga sata siko na ola appelle la mingi na tonga bi obiki parce que on sait l'autre mutu mususu afingi sata baby ba obete mabe na butu donc na zolo bango ngai banana botama na sala te ko les concert wana bocha soki non so pa mai non pas normal parce que nzambe alingi to sambela na esprit na vérité so sengi ma campagne on va assumer ni il me sala ba mai c'est que le parce que bando bandati lelo hôtel marabout c'est que c'est ça il y a justement bisimba simbate mon jamais nzambe c'est choix ngai wazi kwa na otikala jamais ko kitana se on ouais ça bien ça va fanatique eloko moko mais boy ba keza solo on nze moyo par na ngai oyo ko beti wana oyo musique on ndeni o pam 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 pedum oyo nze moyo nyezo beta wana donc la pena na butu donc mutu pena azo guitare abetelinga mundele moko namona mundele moko alati pantalon na neti moi t-shirt boy na ba bretelle na ikoti beti na na lamuki na joie pareil na koti yango na continue na kolala na tongo na lamuki na bi orona ba otika na butu wana mystique yo ngani zo sala mutu tout na modogo abarambo ayako yimba basali ba cœur ba bloka kitoko abeti ngali solo moko na comprendre ngo tabi président moyebi ke tango na studio to yimbi par na ngai mo lobi na tango na zumi na ndako na lamuki na moni mwana na nga zo yimba pam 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 pedom azobeta mélodie obiso to betaki na site rapidement mon abi qu'est-ce qui se passe yo joli mélodie wapi abi président le mosusu na tango na lalaki na yimba jango on comprend voilà non ça dit que eza bongo moni donc l'inspiration ya kana ça dit pena que nga za pena likabo ya nzambe pona répondre à question na yo quoi donc nazala visiter la ba mélodie la ba parole mais ba tu c'est l'album ba yo ka ba parole yo mo bi ba parole est-ce que bando botama so kan non ko so na album mutu tu travailles dur boni bo kona ba bien banga na bien na ki lelo na ki bolelo ndenge Félix Sekondo ko sa bolelo. Est-ce que vous avez un musicien tous ou sur Bengue le featuring au salon côté Bazali? Oh je pense que mon nom ce soit Benga dans salon featuring. Mon nom c'est bien. Oui. Mon nom c'est Benga. Donc déjà pour Benga faut un numéro là. Tout faut luka on va payer ça yo et pour un intérêt que tout ça là ni voilà comme on a épé dans certainement la vie on a luka toujours tout ça là peut featuring. C'est important pour la musique na biso. Vous appelez téléphone au Bengi sur l'album ya Motobino Bengi Pebo et monsieur Bino félicitations. Voilà écoute donc aux autres solo là ça dit que brouillon ya bangelou ya vandia. Ngana zo organiser de rescapé ya bangelou. Et puis ça nzambe nzambe bien so neti angelou mo zo sa musala bien ta ko benga na sala intérim na ye. Mo na malamu ne na vandi awa. Donc ngai na artiste wa banga ne ba artiste. En tout cas na musala na biso.
parce que dans un tout c'est-à-dire que la bête na guitare na composaka yono yebi na binaka na mona yembaka ozomona c'est-à-dire que donc na mona apena que na za privilégié moi na zo la carrière moi na first class moi na za la first class c'est-à-dire que butoko mata vie moko mezana mo ya liboso on ça la musique mais ba ki ngala vani déjà kuna na first class donc la musique na za wana banda na botama nde na za boye dans la nzembo ya mutu tende tikio nde bazoka na nzembo pa ya parolier mais na souhaitaka un jour na zo ngopé parce que eza extraordinaire ti lelo na composer kaka makanisi ya kaka ya grave eza le kabunza mapesa ngai tant mission ba longwaka bakipa batu monsieur ça la bonne non ça l'a toujours passé biso tant togi bana mike na aéroport ya Njili wana so boyetika mutu akende poto mwana na bato bazolela po ndeko na bango voyager bakepa mabete to séparation de lisaka bato kanisa bena bien musicien nini oyo oza na problème to musicien nini oza na problème oyo mo po bibina na mission za problème nanga bon ngana yebi pena na yebi tele ole ngolo bisangai puisque ngana na za boye na otoro bana Angelo brouillon Angelo ba mu Angelo quoi non la brouillon na bango na leti photocopie Angelo quoi non personnellement na zo déjà ba problème na ba BC belé mais ça oyo to ba oyo ko kanisa te moni obi na Maisha Park uta ba sangisa biso na Maisha Park na kama na mona pena vérifier sa télé nini ana problème na JB oh aussi mutu problème nini na JB JB piana ko voilà donc mutu ça cause na problème na yo mutu yebi na ote voilà ngane na zaboye bato aussi na so ba problème oyebi na so ba problème na artiste belé pe yo boyebi kakati so ça la carrière na yo ba kalezanga ate ya mutu moko te to bato mibale ba artiste belé yo mona ba artiste musute mona azawana abimsa ku album te mais azo film na télévision na ba émission oyebi on attend le combo yo yebi tangela net ba combo e artiste mona ke ba manquer ngai tout ça place sincère te o ba manquer te yo coopérateur na bango ngana tanga yo polika ngana tanga poni te mais kasi yo poser une question pendant l'action que on appelle les choses na comment ngote so ça na ba komo yipsi na ba te yiniti ye promesse aki boy mutu boy promesse aki boy bato bandi Koffi Olomide non na auto expliquer on a donc kuna kutote kuna lié à ça mutu ya passé comprendre le passé mutu ya passé moi to le makamuna mingi ezate Marie-Paul neti Marie-Paul ne ba ilo to wera nande ko nga wanati Marie-Paul fumona atinda ba selezino mabe atinda mutu boy mabe do sala ba makamoko ngana ilo to wera to yebite alors bul mo yaki mbeti kelo le mususu ni ya kansaka kwa na bimana mwasi na yemo boy no mususu yaki ni ona na olobate ona mona mutoloba makamnenga na loba ba vérité ndeti ngazate na ba non parce que to wera ki boy na boy et lo kana on est salama jamais c'est mon frère mon frère baki nazo jamais na tsala mwasi na zamela nga Jehova za na likolo boni donc naturellement ça la monte puisque moi ba commencer me pas pambate so pour ba kina ba vérité le ba asiko donc taïb sopina ki Jehova za na likolo naturellement moi ça Marie-Paul te est-ce que phrase oyo gogo aider pour se calmer so ça kali comme moi si alors ce que vous allez me ngona te ce que il faut expliquer ba tout wela na nini boni moi na comme une étape oyo na comme lo balelo soki mutaza na problème na yo lobana na ezali kamuni to ko aider ba balanda biso so neti appareil boli kama oyo bi nege zali kama mwasi yo bi ondeni to pas nazo ki ba fuite yo ya danger ba fuite danger na émission mais quand même moi qui me content non entre bien balé nous na lobby bo so a ko sikimiate na bi bidage na comment nzambe ata yo mo yo ka tsaka mutu mo ba yiba yo mabike na comment ya nzambe na yiba na ngayo te quelque part il faut mon amena que non donc on a une erreur à moins que mutu wani ngasaka na nzambe wa kila biso ni mission munene bongana lo bana kombo ya Jehova na bima na mwasi ya Marie-Paul te donc ce qui est ensemble ya solo te frère je pense que vous calmer à mon que c'est mon frère et puis ngaita mabina bina ba kuisa na pipa bon il a dans sa nani ya Marie-Paul donc ngana za fanatique na ye donc on fanatique Marie-Paul mais comment ah ouais puisque pour la bête lo qu'on a mais faut na la fan na ye
Voilà, donc sikoyo il donne la sikoyo et moi je m'en fan na. On changer là. Voilà, roi moni hein. Ok, pourquoi bon lobby donc pas de problème. Pas de problème de konangai. Oh to vivre l'équipe belé, to tiens sur la table na mokilité pour la discussion énergie. Oh il très faut en boulot. Yo écoute boulot que énergie. Ah. Danger très fort. Alors, donc pour aussi ça biso. Oza lo mo o regretera makasi pena na vie na yo. Et lo mo yo sala o yo regretera na makasi na carrière na yo. Oh ngana sala. Non, c'est-à-dire erreur moko boye. To nzela mo fala ko lekate yo lekaki nzela wana, c'est-à-dire lo mo za so vandi o raisonner na yo sala ko passer. Non. Sincèrement na le ko sala nga passer. Na carrière na yo. Na carrière na nga. Na biso que na first class. Donc boso na weza pilote kaka. Donc ngana na first class na monaka parce que biloko o no surtout les musu bakuba et la rabatu. Neti ko approcher les musu mutu musu. Aux en intention à bien. Bien dans intention ma bé. Bilo musu yela ngala ko neti ovani bo ba musicien ba kimio. Mais place ba kiko na so ba ko ba bazonga. Mona ko ça la passe. Voilà c'est pela mingi ki mutu bokabwani na ye. Azoni wakutu bozonga la te parce que pas ya kenda ki azui loko ya kuluka. Mais soit comme ozonga la osusu. C'est que ça la lecture ma bé. Hein? Alors tout continue à se ça la bien. Oui. Ndeti ngaloko période mo sala oyebi ba mona ko elanga ba musicien ba longwe ovani pena bo kisuka nango ba mission ba zonga le osusu. Ba comprendre que notre ça na faire. Voilà. Donc ngai nazana ba regretter peut-être un jour ko ya. Voilà, mais siko ba regretter ma musique ezate. Voilà. Faut aussi ça ça ba tenir c'est-à-dire ba fanatique bien sur culture pays vieux comme ça. Oui, avec sourire de mes vies d'akaka. Ça dit album na bino quoi. Ne bandili élément toujours ça là na lobaki nazalo ko la feuille de laurier quoi. Donc biso de to bel ça tout ça na ba ninga ko to bel ça biloko. Mais tant que ma retour à Olivier mon ba on feuille de laurier. Yo zala ko na baliaka même balo to lia feuille de laurier na mwamba. Ça dit que demi-vida. Pas de on dit ma bololo. Mkolo, on dit ma bololo, mbalo, non, faut te la faire des lauriers parce que niveau la boulot n'est pas allé. Oui, bien, on a une robe boite, mais il y a beaucoup assister à boulot, non, ça, on peut se mettre le sous-sous. Tout le courage, la fierté à voir qu'on a travaillé bien. Et franchement, en tout cas, félicitations. Danger. Nabi ketan ou album ou bima, bah on comprend bien que nous avons dans le bas. On a mon studio hein. Merci pour la franchise nayo. Moni et rappelez-moi les Kamoko ko comme là papa Wemba. Vie à la tellement la baisse période moko. Vigilement soyez retrouver nga poni na aider master naï. Mais tant on vit beaucoup la bani studio na banzimbo wana. Ba tout ba zawo yate. Ba vivia oye basoni. Vous comprenez? Attention na barote mais na malchance ka ba na mo ba yota ko assister na studio. Vous allez ça la bakono ya danger. Ba moko vient se retrouver na liste ya moulaye ba tamabanga. Abenga les sous petit na ngoko baksa tamba de souté. Ya no ka moteme mondo kitema. Et ya na retard. Beti soki oza koyo kanga. Et ya na retard. Et là qui prévu les morceaux période wana te mais tant on vient lobby liste comme tellement moulaye avec 8 chansons ici mbaté ba ça soudé comme 10 pour nos autant na bib salbo na mabanga te. Voilà. Donc vie eza bongo. Vie ezali bongo. Donc mai ezanga apesika toujours kanisa kezali. Les morceaux pe ezalaka. Omoni ici to kanisa kezana ngote. Voilà donc ngawa bino na linga na démontrer lo moko. Ningi on a sali pour na bakubina mais batunini ba danse nanga ba binité to ba danse ya culture ba binité ya suli ka ba congolais comme le kamu ya monde mais la ligne là ça la pese ko parcours moya ndingo na barumba pour nga la pese ba barumba danger mais na comprendre des erreurs na ça on a ébiso de mi-vie dans zo corriger des erreurs wana c'est dit que bato bazo kanzimo ba comprendre pena que yene numéro 1 ya ba parolier na Afrique. Tout ça a Congoté parce que moi, à un niveau, on a américain. Oui, garçon, aux États-Unis, avec Sangelo, Moko et Markangaï. Abi président, il m'a comme le Banzembo, mais c'est mon côté des États-Unis, le Babon. Ataba Michael Jackson.
balandaka bango parce que baza ba star basala ma minene mais so landi ba texte na bango zali tia yote et tu ça la médecine alobi kutu so na zo expliquer maloba na yo pa ya américain babi azo ça ni na ngona l'Afrique et puis bato balobaka o poto zali cimetière ba musicien et bon moi na so moto aseki na cimetière wana pour abo me sabi na poto ti bato mo na minage non il zali na cimetière te ozomona non ande na biso ba artiste bazana poto so ba ko composer te zali parce que kayo yo tout ça la musala est moi alors autant on y aussi ma guitare ndenge o cha papier au composer ndenge toi aussi ça awa ma concert ezoya atubele ba tete ba date ba yo ce que wera bengi yo na concert oya oui de la forêt non ya mbango ya osana ngote j'ai bien piano na biso wana kutu na na net na 100 mètres Marie-Paul non ya Kofi Olomide bon voilà sincèrement non ya na ngate obi on a dit quoi pour non sincèrement ouais là non ya te et ailleurs ben ndeta obeta wapi hippodrome et pas ba chevaux bakima wana na nino na benga oni na eza ni na kutu wana eza benga oni pe hippodrome a fait scène na yebi eza festival eza kunati abeta na festival vous savez invité au kete tu n'as aucun été on nous explique que qui n'a aucun été non aucun été ok noté hein te moni cicatrice ezo ma rapota ya ba katela ngo lokolo moni donc na rozo ma soute manzela pemé keseni quoi manzela keseni je pense que cette fois-ci c'est pour du bon au bandeli sous je vais en avoir des raisons au bandeli sous c'est cette fois-ci c'est pour du bon il y a un ballon non j'ai expliqué na combat je vais ballon c'est pour du bon non bon là on tient combat je vais mais c'est pour du bon parce que la lito ibena makamya mutu na te pona nga il fait partie du passé tenga biga sonné azali timbo ya kala quoi donc écoute na histoire na si la valeur pona nga na sona valeur te voilà sincèrement voilà et ça mbote aussi ça na biso oui donc il y a ballon pour du bon bon et ça mbote aussi ça biso tana ba JP Diamantino ba alia wa Amadou Diaby na pesi mbote pa ya Gilwando pesi mbote pa ya Aimé Pascal Mangolo Konda Laurent Kachwantale Chioza na pesi mbote na Théophile Changala na pesi mbote mingi na AG Matembo Toto ça dit que Pito Lukaya na pesi mbote Landry Meya Meya Attitude on va parler banzemo na yembi mais attitude yo qui met attitude c'est dit que c'est moi ma bezate bon ola Olivier Luzolo amour la PC mbote ola ça dit que non Zamba kela ki monoko biso to kili maloba ba to vivre plein maloba quoi mote mingi na JP Diamantino mabanga ya talo mote na Jolili Batombo ora ba bato ya ngai bazalaka c'est le baron de la mode Jolili Batombo bato ya ngai bazalaka yo kateke tama baka Laurent Kachwantale Chioza donc ça dit ba comment monsieur tanga le ba manaker quoi Zeka prêtre Zeka prêtre ça dit que danger alors Freddy yo mon colonel Freddy na Suisse Lumbonadio na pesi mbote na pesi Devos na Suisse voilà c'est miki nanga abala ser nanga quoi Élysée dernièrement na na Suisse parce que tozaki éprouvé na pesi mbote na Ngese Matondo mon frère nanga mususu na pesi mon frère nanga mususu Oscar Ipimputu il abala ya bala petite sœur nanga donc voilà bamote na so na bani kutu bamote yo moyebi mokonzi suza kutu leyo mote na yo ngwana Mengi Masamba mikolo nazo benga ye Quincy Jones Mengi Masamba lo vie na ngamo ko sali ba boule o sakana na mote to yo ka ki diamant ya na pusu te quoi
so mon moto na demande na pousse na si même so atayo mo va o c'est sur diamante na pousse donc on a babilo on a danger je peux le comme mon corazon Yannick Kiniwa la pesi mbote na Fabien Kabouya serpent blague exacte quoi conseil européen ça va musicien Lelo tout ça c'est conseil européen ça va musicien Lelo non c'est un musicien to conseil na ngai tout tika na ba légende donc non c'est on a fanatique d'habitude tout va bien habitude avec ba légende comme ça va l'être en PC là donc conseil na ngai ngona tout lingana donc ngai message na ngai à la plus ya bolingo et puis félicitations à bateau tout basa ko oser ko tcha basal na poto la facilité poto ya lelo ça ya kalaté comprendre est-ce que bibi lelo na poto so mutakabilo 100 € faut tcha na prière deux fois tout le monde dans le but de santé même 50 € on mutape sur 50 €. Donc na émission ça raté quoi donc ya mona tout lingana quand on te vivre bah tout ça comme déjà la katikati na bah tout ça comme déjà na 3/4 ya vie quand on etikali tout cette énergie na on pampa maté so na za conseil na opesa pour na bat ba l'album oyo vous la nzembo comme nango par na ngai c'est-à-dire que nzembo wana non au lobby trop wana nzembo oui au lobby penza merci ponga mama pe na mona ngona kinchasa tout le temps ndetini pas nanga te moi to dévoiler pas nanga tu parles c'est-à-dire que par na yo dika mo fait ça ma pona mboka mais en fait ça na mo senga na par na yo so pe ba pesi te lobby mboka pe zo na ngwa ngote tala niveau tout ça mboka tala niveau tout so bo mamena ba famille et so ni mutu mususu ana besoin na mbongo matanga me fazo par na ye comme ça so pe kana paraliwa c'est-à-dire que donc mais c'est quand il y par na yo mais bato senga na bango donc je pense que bon bato c'est la nzembo wana quoi na sepeli ningo lobby parce que nzembo wana ils ont ba que demande le peuple jamais na mokili tozala na besoin ya makambo na loba na que demande le peuple te toujours ko lia ko mela bana batangaka basoka ba soin ya to senga même tina poto voilà ba congolais ba frère na ngai boze l'album wana c'est l'album wana c'est-à-dire que album wana pona suki ça au moins sozo que netikin ça le album wana 5 chansons mo ka moi ndenge c'est-à-dire que tile le kokoma bina et c'est on a facilité au minaz la raso album c'est le bandeli souti o changer album souti na ndenge mabete quoi c'est-à-dire que au moins na que ba phrase mususu elekaki nous comprenons comment bien té tantôt na troisième koyoka ndo comprendre ba lobaki de boy oh c'est profond profondeur ya osangana na ngote nanu na sala ngaba nzemba boyete lelo na lingi boko bangai pe na palmarès ya bato basala ba rumba ya bien te ya danger oyo ba rumba danger tika ngamona mi lobela boy monia merci beaucoup papi moi liloba pona bande ko na biso ba confier belé na est mon liloba oui merci mina moi tout à l'heure tout ça qui est religion na est ngai likamozo le kana est mboka na biso yesala nga pasi omoni bato mususu bazaka azolinga freiner carrière na yo akuti banda ko banganga bani mais bazoko ko freiner guerre na est tendeni basa lango ba kisite pona ko freiner ba carrière à bato muninga bosala kana ye botangisa kana ye ndeti ba Patrick Mboyo les lois na kisasa pona ni professeur université mona ka mutu mo ya oti poto ndenge ni linga freiner mais si vous avez qui s'est freiner bien abattu quand c'est freiner guerre est donc dans un pas si moko sincèrement ouais avec cette mission qu'on a olé là ça dit que comment vie en motoko ça moins cher que les galipa ça dit que bato ba ko fana bango quoi oni bato ba ko fana bango et lobi ozanini bato ba solo lipe ba tiki na mo bo bato pas ni to solo li avanter pour ni to solo la vanter ya lo ko ba mesure kana Ukraine. Non. Ça dit que Mimba Lobaka Ote, des personnes d'Akoufi, kasi ils ont moko la yote. Ton membre famille. Après on comprend que deux ans ça n'est plus réel. Ils ont belé au sang en donc na éviter quoi. Makasi mingi na bakonzi ba diriger biso. Bozala na makoki, apesi mbote na Taylor Lubanga, mbote na
Tony Mwaba, la plus mbote mingi na Nicolas Kazadi. Donc, bateau tout, de l'eau, bazo kambambo na biso, baza na ba poste ba décision. En tout cas, baza na ba inspiration, bien quoi, pour na tout si ça problème on a est. On est mon côté, o azame mina lianzi abeta ngokara. Po lianzi kaka, mais go déranger tale belan zoto yozana. On a lipé bien te likolo na yango. Donc, tout ça, le kona na lianzi na lokolo. Tout jamais on comme tranquille. Er moko ezalaka ozolia. Bon, les msubou, on va este go petit sili. Teli penaki non. Ala solo na mutu moko. Aipsanga boye. Na se mbetu na este. Tout sonne robina bi présent ozoka. Mais to mesana na. Comment on met ça dans masasi? Comment on met ça dans la biloko ndengona? Parce que ils ont tellement au coup on est bon message dans hôtel, tout on met ça dans la guerre. Voilà. Donc bateau bazana bakisi ou freiner les guerres à est. On sait pas la ligne. Merci beaucoup, président. Merci beaucoup. En tout cas, merci. Na bandeko na division qui est long vite fait. Tokokuta na Félix Ozekwa Awa na studio dépend de Serge Kabango. En tout cas, Moussala Kitoko. Na yoki lisusu. Mais apparemment, il y a deux chansons, hein, apparemment. Mais na tombé KO. Restez connectés sur tout le Bella Vie officiel. Sur mon vidéo, yo, mais kaka ko partager. Allez, merci beaucoup. Bye bye. Voilà, merci na bande konyoso obo disposa qui ton ya kolanda biso. En tout cas, merci à vous. Naza ko insister, moi partage ko sala bien et merci aussi na confrère nangai sans kitoko l'aigle de l'Éternel. Sans yo il ngaza maomingi na bosanité Oumar frappe Oumar frappe. Merci Nayo et Franck Dumbo Kamango les millionnaires kulutu nangai ya Franck Dumbo Kamango les millionnaires Roumela Sanyo Mawatro. Voilà, donc pour la précision, bino bato bolande mission oyo soki obenga kabiso na appel normal na numéro oyo moni to affiche kawana, en tout cas to za so joignable te na numéro wana benga kabiso mingi mika le même numéro mais benga biso mingi sur WhatsApp nde to za joignable na numéro oyo eza précision pour ebele nazomona bazo bisanga bazo benga ka ezo tomber côté mosusu. Donc comme on n'a pas cité soko lingo zo biso kaka na même numéro benga biso sur WhatsApp. En tout cas, merci pour la compréhension et restez connectés sur tout le Bella Vie dans le baki. Beaucoup c'est là. Makamba bien zali. Tout le Bella Vie. Baninga tango kokie. Papi gene tout le Bella Vie. Papi gene tout le Bella Vie. Moi je suis nazalaka moninga na yo te ngai se beni kopopo ipokulutu ya baleki nazalaka moninga na yo te mpo na kotikala kozala moninga na yo te Papi Gene tolobela vie Mister Siatoul nazalaka moninga na yo te Papi Gene tolobela vie. Est-ce que naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te zaza totikala kozala baninga Papi Gene tolobela vie. En gros Jenny, Papi Gene nazala moninga na yo te Papi Gene nazala moninga na yo te Papi Gene c'est opérateur de Jaffa Kofiri Frenchman Papi Gene tolobela vie. C'est moi la moninga na yo nazala moninga na yo te est-ce que nazala moninga na yo te Papi Gene tolobela vie. Azalaka moninga na yo te je suis pas ton ami. Papi Gene tolobela vie. Ça c'est Lidjo par les grands samouraïs de la nouvelle génération. Papi Gene tolobela vie. Est-ce que ngana moninga no? Na master no. Na matano. Papi Gene tolobela vie. nazalaka moninga na yo te 4 rois prêtre Washington leur pays Papi Gene tolobela vie. Papi Gene tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te Papi Gene. Moi je suis pas ton ami hein. Voilà moninga no te bi. Bayuma wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi.
nazalaka moninga na yo ngai mobusu na Napoli nazalaka moninga na yo te papike nazalaka moninga na bango te nazalaka moninga na yo te papi gen tolobela vie grand prêtre nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te tolobela vie papi gene nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te Sami Mokili confirme tolobela vie papi gene nazalaka moninga na yo te mobali ya pembe WS Production Willy Sionga. WS Production Willy Sionga.